Amen. Amen. Shalom, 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 bien-aimés dans les Seigneurs. Shalom. Shalom, ba maman, na ngina yo kabino, shalom, ba maman. Shalom, shalom. Tobeteli na le roi des rois, Jésus Maboko. Bisika pasi bazalo kito ezalaka. Alléluia. Amen. Tobonde la lisu na moma oyo natika liloba oto itoteya. Zama loba na biso te ya kolo na moye moko azwa les devants. Akonde biso tobonde na kombo na Yesu. Dieu de paix, Dieu de toutes les grâces, dans les noms puissants de Jésus, Seigneur, nous sous au trône de ta grâce avec assurance pour obtenir miséricorde et de trouver faveur afin d'être secouru dans nos besoins. Seigneur, tu nous à la secourir encore à ces moments, là, besoin de biso liboso na yo mon saint Nzambe. Papa, to pesio merci makasi Nzambo sangisi biso lisusu tout autour à kombo na yo. Éternel, le bas qui Marie a choisi la bonne part qui ne lui sera jamais ôtée. Seigneur, nous choisir la bonne part, Nzambe. On a mokile comme natangwa koninga na Nzambe, to on a besoin de lobano papa pour tout ça la face kolo na ba situation nyonso ya mabe ko ya Nzambe. Éternel parce que yo moko zali loba babi nyonso ekoleka me lilobe koleka te papa. Très cher Saint-Esprit molinga mi malamu, mon conseiller, oh esprit de vie natike le esika Saint-Esprit. Ngana lobate yondo loba molimo mo santu munoko nangeza la simple micro yondo faire véhiculer message na yo na kati ya bomo ya bana yo tika ete papa na tango mitema nyonso toza awa na ye nango na sema kolo na au Père de gloire na sengi o arroser yango papa au travers ta parole Seigneur mitemo ezala arroser papa moko tatika la lolenge kolo to ebaki ko sangana liboso Nzambe après kolo ko sangana na biso Nzambe impacter ba vie ya batu changer ba vie ya batu transformer ba vie ya batu maloba nyonso to yoki ya Nzambe ezwa esika na bomo na biso pe sala misala ebota mbuma kolo na kombo na Yesu Kristo to bengani nyonso ya fatigue nyonso ya distraction Nzambe tangu tozo te ya o nyonso ya distraction papa to pusi yango mosika na kombo na Yesu tika ete na tango moko tako kakubenga biso moko tako kakudistraire biso Nzambe tozala na tension nyonso soutenir na liloba na yo. Merci Nzamba bomo nyonso pona lokumu na yo na kombo na Yesu Kristo bondeli bongo. Amen. Amen. Wow, vraiment Nzamba za malamu. La bandina lukopesa lisusu merci makasi epai ya Pasteur Santos. Et puis, la pesi lisusu, merci, la bien apôtre. Alléluia. Amen. Maman Joanna, apôtre, bien aimé. Elle dit pourquoi la bien apôtre. Merci vraiment pour ça, la sunga confiance, pour reconnaître grâce, mouké, on zamba tchekat, n'a pas na télé, matsu, niveau soit balanza. Na solo la kine na bi mama batu baze bele okoka ko benga no bango. Mais soko bengi nga na kolenga. Pe na zui yango vraiment la considération et que peuple de Dieu vraiment basa la béni. Amen. Molimo mo santo ayibisinga kopambola mutu moko na poko alelo. Alléluia. Amen. Tozolinga to mesana na ndenge tozoteyaka na ba vidéo boye biso tozoteya mingi na ba WhatsApp tozolinga ka to mesana bien aimé biso surtout de l'église tozosala ka nde tozosala boye mais kolo azosunga biso makasi. Amen. Ndenge bapesi na linga na loba vana leka vraiment Nzamba pambola o ba bengi intervenante à liboso na lie kitoko makasi. Na lie kitoko molimo lange etondi esepeli omoi loba Nzambe tango eyaka soit kobakisa eyaka soit ko confirmer balobi eyaka pe ko corriger eyaka pe ko instruire. Amen. My God, ngana za instruire lisu na pokwa lelo. Donc, et ça, il y a ma casse, il a continué à prier. Je suis dans les bons. Donc, il a je suis dans les bons. Je vais continuer. Amen. My God. Bien aimé, plus na bonne délire de la porte pour la zoloba. Abi, je vous exhorte, il y a en pratique au monde en Zambie.
Amen. Ah, au monde en Zambé, raté. Amen. Alléluia. Raté. Ah, raté. Toi, mon lit, mon raté. Amen. Amen. On a reçoit beaucoup plus sur enseignement. On a repéré ça mis enseignement. Tu reçois vraiment un verset biblique qui te tend à Kango. Tu reçois Kango, tu dois expliquer, naïbi que mon santo a osunga biso. Amen. Wow. Amen. Mosali Nzambe, apôtre Johanna, tala ninga afanda kate, my God. Nabi, donc ninyo ezana kate esprit oya yewana communiquer nga. Obile parce que tout le monde la pona prière, dans esprit à prière, kota lisusu mati. Mais non tala pasteur Johanna lemba kate na bien na lukela bino ka ba bénédiction. So wana mosali ya boye bien mais simbe makasi. Mosimbe makasi. Na okamona ebite son nombre combien tozam, il fallait tozala plus que oyo. Na makambo boye vraiment bazolukela bino vanda resika azoluka bana na Nzambe bazwani bali nyonso na ka bino bozala béni po kende liboso po koma mature vraiment Nzambe azonisele ebele azonisela ye na papa ebele na lingi bango mingi na motema na nga mobimba. Bien aimé, tous on a le but de thème, il y a mon nez, la position d'une femme chrétienne dans l'église. Si comme la femme fertile, moi si il y a évité fertilité, moi si il y a kobota. Moi pour dire pesaka en français. Moi je suis à Bota. Moi je suis à Bota. Amen. Wow. Moi je suis à Bimisa. Moi je suis à Bimisa Rambouma. Naboya dévancé. Naboya déjà dévancé dans la matière. Après ça Bimisi matière dans Manda. Moi je suis à Bota Rambouma. Pour lever les Kambuya Mbouma. Amen. Yali Kamba Mbouma bien aimé. Tokutani na Yesu, soko kutani na yo kotika la lolenge moko te. Alléluia. Il faut obota. Impossible. Biso tozo te ya poto kutani na ya tiki bilembo na vina biso to komi pe kote ya. Alléluia. To komi pe ko gagner ba âme, to komi pe ko ba bengi fertile. Alléluia. Amen. Tozo na livre na biso ya Jean so boba ki motangi azali muto akotangi na biso lecteur akotangi na biso asa la biso lecture na biso na Jean chapitre 15 verset 16. Jean chapitre 15 verset 16. Jean 15 16. Jean 15 16, je lis au nom de Jésus. Amen. Amen. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous alliez et que vous portiez du fruit et que votre fruit demeure afin que ce que vous demeurez. Vous demanderez. Très important au temps où vous demanderez. Ce que vous demanderez. Et que votre fruit demeure afin que ce que vous demanderez au Père à mon nom vous les donne. Amen. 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 Bien aimé, baouti kotangi la biso nzamba pambola yo motangi. Bible lobi na biso na Jean 15:16 alobi, ce n'est pas vous qui m'avez choisi. Jésus azoa koyebisa biso. Alors bien ça biso te tobenga toponaki ye ezali yende aponaki biso yende abengaki biso a choisir biso pe a établir biso bien aimé ko établir muteza ko tia na place moko Yesu a établir biso na kati ya lingomba ke kozwa biso libanda batei biso sango malamu to ye kati na Yesu toza établir na kati ya église Yesu a tia biso na église si quoi tia biso na église pour nani afin que vous alliez et que vous portiez du fruit et que votre fruit demeure et que afin que ce que vous demanderez au Père à mon nom, il vous les donne.
Bien aimé, awa Yesu Christ balobi ete Dieu est contre la stérilité. Nzamba lingi stérilité te. Tout le monde a pour comprendre dans la linga. Nzamba lobi alingi stérilité te. Nzamba lingi tamba bengi yo aponi yo bien aimé a tcheo kat l'église eza po yo botambuma. Oyebi na mitu na balem susu na vanda bonaza ko se poser la question. Pona nini kaka réunion des femmes? Pona nini réunion des hommes te? Pour une réunion, maman, réunion, papa, bien aimé, il faut comprendre que la femme est vraiment utile dans le cadre de Mukilio. Amen. Pourquoi il faut qu'on la qui moi aussi? Pourquoi il faut qu'on y ait qu'on lisa moi aussi? Pourquoi moi si fois qu'il ne peut pas qu'on y ait sur mandat qu'il ne peut pas, à quel moment qu'il faut fouiller la bombe ami pour être dans le salon pour songo la bengeli bango lobi. Alléluia. Amen. Moi si ça une puissance bien aimée. Moi si ça une bénédiction. Amen. Moi si ça un bonheur. Amen. Moi si on biso to lobela ndela moté ya liboso alobaki eza moi si oyo azo tondisa ba bijou fantaisie te. Amen. Eza moi si oyo azo lata ba talon milaité eza nango mabete o lata ba talon otondisa ba eza nango mabete mais nzamba azoluka mwasi oyo na kati ya tonda mwasi oyo soko atelemi monde ya diable eza na problème ezokima liboso na ye. Alléluia. Amen. Mwasi aza une force yango nomoni diable mpe alingaka mwasi te. Diable akombataka mwasi mingi pour ayebi ke soko abebisi mwasi abebisi bagénération na bagénération. Amen. Amen. Yango na baréunion modèle ya bien aimé eza occasion mpona yo ozala béni eza mpona yo oyeba korate yango te. Ntango oyoki ka babeli mbela babi les femmes réunion na bino bokutana bien aimé sala nyonso okutana sala nyonso ozala wana na miniti oyo nazalaki mpe na occupation mosusu ya kosala bien aimé mokolo amelaki mokolo moko oyo peut-être nazala na bino te mais nalobi mpo na nzambe je serai là nabomi makambo mosusu na yenga nasala. Alléluia. Amen. Bien aimé, laisse-moi te dire, il y a d'autres situations dans la vie na yo oyo se passer ya nango ba démonter. Alléluia. Amen. Peut-être que vous en avez aucun Jonas. Amen. Peut-être que vous en avez il y a des camps de délivrance. On a le bano lelo bien aimé. On a besoin de délivrance. C'est ce qu'on y a qui a moché na misala bien aimé vous a délivré. Amen. Alors tu connaîtras la vérité t'affranchira. Amen. Bien aimé, bénédiction na yo. Eza ko se trouver na mission na yo ki moté ya liboso azako loba c'est complète bien aimé. Alors bien que bosani mission au bosani on va biloko mo misatu boy. Mais na tangaki parce que ngapi na on se retrouver na kata na mission. Azana mission, azana vision. Azana vision, azana paix, azana mission. Bien aimé bisika nyonso yo ko tambola, bisika nyonso ko kende, ko bosana ka mission na yo te. Amen. Mission na yo mute ko sala ta position ou ebi ko perdre position mais mission so ko sanité mission ko sala ko zonga na position. Alléluia. Il faut y avoir mission na yo. Oyeba Yesu abengeli yo nini? Il faut connaître mission nini Yesu abengeli yo. En tant que moi si pour atolobela moi si na kati ya église. Alléluia. Amen. Alors que ngande na bengi bino po bobota bambuma. Po bobota bambuma. Bambuma mokama na mokama. Bambuma toyoki a au centuple. Modératrice azolo banzamba pambola moté ya liboso au centuple. Ben mais centuple eza cent eza oyo koka kotanga te. Basa ebele. Obota bambuma. Otika histoire, otika trace na mokili oyo. Ke okutanaka na Yesu vino etikalaka lolenge moko te. Bisika ozalaki oleki okei batu bazolela yo. Et non batu bazoba asali kutu bien nenga kena ye. Non. Batu bazolela yo. Ozana voyage, mobali nazoba na omona vide, mona okoka te sans yo. Bana na yo bazoloba
lolenge mwasi oyo ya proverbe 31 bana na ye bazolo balobi basi bazame ye aleki. Gloire. Alléluia. Amen. Makambo tozoteya bien aimé. Comme ça au monde a impossible. Ça la manango kaka nde bateyi biso liboso so za na Yesu. Yes. Ah muta change ke ya Saint-Esprit. Soko komi ami ya Saint-Esprit. Ami ya ba prière de toyokaki. Kozala muto yozo tosa ozo yoka liboso tosa bien aimé eza nango possible. Soko asala kana ba Déborah, soko asala kana ba Anne, soko asala kana ba Marie de Magdeleine, soko asala akosala pe na yo. Amen. Alors je ne rejette pas dehors ceux qui viennent à moi. Il n'a pas de pas. Nzambe na biso azana ba nini ote azana na fanatisme te. Azan Nzambe ba exception tabine o de na bingi mingi te alingi yo pe. Na bi alingi yo pe. Na ba défaut na ya alingi yo pe. Yango abengi yo pa changer yo. Alingo sala yo ko mapenda o babengaka mafuta nzoi. Alléluia. Na kati ya lion bongo na koma nzoye bima na kati ya lion, c'est possible avec Nzambo biso to ndimeli. Alléluia. Amen. Na baki to tanga mingi to zotanga sur na livre na biso ya Jacques chapitre 2 17 et 26. Likaba obota bambumo bien aimé to kofanda wana mingi ko bota bambuma na ba domaine nyonso foto bota bambuma. Amen. Bambuma on etikala. Bambuma te lelo botaki bambuma lobi okauki lobi ozasunde mozalaki tete fo bambuma babi na kotanga na livre Psaume plus tard balobi mutu oya kulona mina kati ya elanga bota ka bambuma même na vieillesse na yazo continuer ko bota. Gloire. Gloire. Amen. Alléluia. Verset combien? 17. OK, dépendant malembe po tozo kende ko expliquer amu. Jacques 2, verset combien? 17. Ou bien, pardon, tika nzapa pambola. Tika parce qu'elle a encore à expliquer et pour mémoire mon musikami. Awa totangi zwaka Bible na place aux arts. Il en est ainsi de la foi. Si elle n'a pas les œuvres, elle est morte en elle-même. Awa bazolo bela biso kondima o ezangi na mo misala. Tolo balika mo misala. Tolo balika mo bota bambuma. Siko bambuma no ko bota par rapport à kondima yo zanango. Siko ba o bela biso likamba kondima. Mutu nyonso ayepa Yesu alobi ni andimela ki Yesu comme Seigneur et Sauveur a vina ye. Mais kondima yo ndimela ki soko boti bambuma te balobi lo kondima on eza ya lokuta. Kondima on eza ya kokufa. Kondima on a to kondima yango te po kondima nyonso e bota kambambuma. Amen. Pe Bible ebisi biso bakoyeba bango na nini? Bakoyeba bango na ba mbuma na bango. Ah oui, bakoyeba na ba mbuma na yo. Mbuma nini ozobota po na kati église ba osopelo mai. Ba osopelo mai. Elanga ozana kati elanga ba osopelo mai po bota o santi do bota. Siko yo obota nini? Obota ba epi, obota ba nzube. Kono alobi te o tenga mutu o ngai te, o ngate ngai na sopi mai. Oko siko yo za kote nini? Faut bota ba mbuma justice. Alléluia. Amen. Alobi bien, il en est ainsi de la foi. Eza bongo na kondima. Si elle n'a pas les œuvres, elle est morte en elle-même. Soka zangi nango misala kondima wana yo zaka nango ndimela Yesu. Soke bota nango bambuma te, balobi eza ya kokufa. Cheke na kata vina yo. Ba kondima na yo fe bota ba so eza te do ki kondimo zaka na kufa kala. Na 18 balobi mais quelqu'un dira, ah balobi mutu moko akoyebisanga, toi tu as la foi. Ngana lobi moi je les aime. Yo ibisi ngoza na kondima. Mais ngana lobi ngatala ko bisala na ngai. Ngana la kisio misala. Pe ba yekoloba montre-moi ta foi sans les œuvres. La kisanga misala na yo o ezangi kondima. Et moi je te montrerai la foi par mes œuvres. Ngana kola kiso misala na ngai kondima na nga ezana misala na ko tangela yo. Tangu Jean-Baptiste bien aimé azana kati ya nina ebisi boko tuna nanu Yesu yeto yete abibo ebise le boite marche
les paralytiques marchent, les aveugles voient, les sourds. Alors, c'est pour la misala. Babi bakoye babiso na misala. Mbuma mabe bakoye be na misala. Yango même ba faux pasteur boye babango na misala. Na misala, come on. Alléluia. Oh, Nzamba Zamalam, que Dieu te bénisse. Amen. Amen. Ah, voilà 19 à l'obi. Tu crois qu'il y a un seul Dieu. Tu fais bien. Alors, on dit melaka. Kenzamba za pona bokilo bele me otuna munyo so nzamba ba mukie kaka bazaka bate bandimate me mingi ka nzamba za so tuli kam nzambe. Donc alors bien tu crois qu'il y a un seul Dieu. Tu fais bien. Abi on dit melaka. Abi on sali no mabete. Côté on a na blobi ozali mabete. Abi mais des démons le croient aussi et ils tremblent. Abi ba démon pe bandimaka. Ba mokutu ba lenga kaso bina bongo nom de Jésus ba kimimba. Alléluia. Amen. Amen. Donc abazoloba keba ozala na foi ya ba démon. Kondima ba démon ba yebi Yesu aza mais ba na misala te. Yes. Bazana misala te ba œuvre morte ya bango bazana misala ya bomo ite bango ba ospesa kufa. Oh muto biso to ndimeli apesa ka bomo. Alors bi bango pe po izana batu musu ba na kondima. Azana ye kondima mais aza kosala mama sumo azotambola ndenge nzamba lingite mais ami bengi moto kondima na kenda ke église ngabe na ndimela ka Yesu na kenda bien mais omina ntango confinement oyo nde tozo yeba nani aza nani. Amen. Nani aza nani ba ba simba ki Yesu na ba yalo ka ba 10 vierges wana. Amen. Na ntango confinement ba nani o batikali fidèle. Yes. Ata l'église ezate mais baso continuer ko pesa ko fonda bango malgré tozo ken d'église té baso continuer ko s'attacher na Seigneur pour attaquer le claireux yé écoute biso to kota. Alléluia. To yeba bambuma batu mususu na tango azalaki na biso to azaki na biso té et comme ya matinda tindika nzamba zongi sima makambo na bango komi liboso. Alléluia. Amen. Balobi on a 20 savoir oh homme 20 obi ke awa yalo kwa insulte hein azalo kwa kofinga babi 28 savoir oh homme 20 donc balobi na biso moto ya produisaka te homme 20 donc balobi ozo sa nango ka en 20 il pense dire e bota na ngo eloko te mais ngana sakoli pa no ko bota na kombo na Yesu. Alléluia. Bible lobi oh homme 20 awa bazalo kwa challenge. Awa mukanda na Jacques ezo challenge biso bien aimé. Il dit oh homme 20. Oh bateau bazangi ko bota bambuma. Oh bateau bazo produire rien. Abengi bango bongo. Alobi que la foi sans les œuvres est inutile. Oh balobi notre Dieu, balobi sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Alléluia. Si vous avez foi en ngopé, ce que zangi nango misala eza inutile sans les œuvres. Balobi la foi sans les œuvres, ba œuvre na auto monate, balobi eza inutile. Balobi Abraham notre père ne fut-il pas justifié par les œuvres lorsqu'il a offert son fils Isaac sur l'autel? Abraham alakisa ki kondimane na misala ake kopesa kaka mwana moko azalaki nango nde nzambe balobi oza justifié olakisi penda ya solo oza na kondima yango abengi ye le père de la foi parce que kondima ya Abraham ezalaki na misala. Yango no biso pe tozala lokola toza ba descendant ya Abraham. Biso pe sengena biso bien aimé kondima na biso monisama na misala. Alléluia. 22 à l'obi tu vois que la foi agissait avec ses œuvres et que par les œuvres la foi fut rendue parfaite. Donc nanzela ya kondima balobi misala na yo nanzela ya kondima ezo zala parfait. Alléluia. Amen. Amen. Ainsi s'accomplit ce que dit l'Écriture. Abraham crie à Dieu et cela lui fit imputer à justice et il lui fit appeler ami de Dieu. 24 à l'obi, vous voyez que l'homme est justifié par les œuvres et non par la foi seulement. Amazon l'acception à l'obi, bon monia. Moutou
azali muto oyo kozala justifié, donc muto aza justifié ezaka na kondima na ye te mena misala na ye, non par la foi seulement. Abi ezaka na foi te atolo bela misala bien aimé. Balobi sous 25, Rahab la prostituée ne fut-elle pas également justifiée par les œuvres? Babi moi si na ndumba kutu muto aza moi si na ndumba likola misala na ye ta babomba ki ba espion na bien aimé balobi tazala ki justifié azala ki sauvé ya moto kotanga mona na Romain comment kondima na biso esala ka il faut eto koma ko justifier mona misala monoko na biso nde ya mwana ko confirmer biso. Ah balobi lorsqu'elle a reçu le messager et qu'elle le fit partir par un autre chemin. Comme le corps a na sepeli na makasi lande lo moko très important bien aimé. 26 alobi comme le corps sans âme est mort, de même la foi sans les œuvres est morte. Alléluia. Amen. Awa ebisi biso alobi moto nengaza mutu nengazali soka za mutu po azana âme. Alléluia. Amen. Mutu soko aza mutu po aza na âme babenge oni na lingala bo meka ko edenga molimo mutu aza mutu po aza na molimo la moto bien aimé. Alléluia. Amen. Siko abazo yebisa biso balobi soki kondima na yo balobi comme le corps sans âme est mort, parce que toyoka soki mutu akufi balobani azongisi molimo na ye. Yes. Azongisi molimo na ye. Il a rendu son âme. Siko ape ba ebisi biso mutu wana tango azongisi molimo na ye akomi ebembe akufa bien metala likama ba comparer siko mutu azangi kondima kwa mutu akufa molimo na ye ezalaka na kata nzoto te. Kondima oyo ezangi misala na vie na yo chrétien eza lokola mutu akufa okenda na église me babengi yo mutu akufa nzoka yo oza na Yesu oza na bomo. Oh. Levez la main. Kondima na yo ekufa oza lokola mokufi foi na yo soki ezangi misala eza lokola mokufi donc oza ebembe ozanga misala Yesu oyo aye ko impacter vie na yo aye kokota na kati na yo po apesa yo bomo bien aimé yo sikoyo oza lokola babi bakompare yo na mokufi mutu oyo âme na ye sekufa eza ndenge moko mutu oyo chrétien oyo azangi na ye kondima do ezangi misala koza na kondima mais azangi misala aza lokola misala eza lokola âme na ye âme misala na nde âme na kati ya nzoto na ye sikoyo a lokola ya kokufa kondima kaka evandi mais misala eza te. Alléluia. Amen. Bien aimé, nazo sakola na vie na yo. Liloba ozo yoka bien aimé, nga nazo déclarer au botambuma na kombo na yo. Amen. Soko botaka après liloba oko bota lisuko leka au nom de Jésus. Amen. Bien aimé, ça na bato musu na église a wumela na église bambula na bambula. Mais azo botaka kate. Azobota l'église ça a besoin abibo prier au maître de la moisson afin d'envoyer les serviteurs. Les langeza munene basali baza mukie. Bien aimé yo ndenge toza na carte église wana bien aimé mutura nzamba abi il a départi une mesure de grâce na mutura nzamba benga opamba ta équipa yo après ça au Saint-Esprit pour na tango akala ezaki na condition pour na Saint-Esprit pour ça il nzamba. Siko yo za na Saint-Esprit. Oyaka pe l'église oyoka ka pe liloba bazo sopelo pe mai balobi les juste tout temps maintenant place là-bas qui wana Romains chapitre 10 verset 8 à 10 wana 11. Romains chapitre 10 verset 6 8 à 8 à 11. Ouais. Je lis au nom de Jésus. Amen. Amen. Que dit-elle donc? La parole est près de toi, dans ta bouche et dans ton cœur. Or, c'est la parole de la foi que nous prêchons. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité de mort, tu seras sauvé. Amen. Car c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice. Et c'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut. Selon ce que Dieu dit. Quiconque croit en lui ne sera point confus. Ne sera point confus. Amen. Amen. Les amen. Bien aimé, ah bah biso parole les aka tout près de ta bouche.
koluka nzambe te matalikolo to kitana se nzambe mama zala wapi nzambe azaneka na biso moni nde tozaba nzambe aneka tout près liloba wana eza Yesu Masiya azaneka ka pembeni wana alobi si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus nde tondimelaka ye et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts tu seras sauvé. C'est quoi on va passer explication car c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice et c'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut. Dans où yo croire aux yeux qu'on dit on dit qu'on souk saka na qu'on dit maté il faut ce qu'on confesser. Dans le cas où confesser bien aimé de salut na yo monani salut est guérison salut est délivrance salut il faut confesser ça car tu auras une modératrice ça s'appelle confesser il faut loba ko kanga monoko tenza ba pesi biso monoko pona ko loba na nzambe bi ba la monoko biso tango ezo bi mezo justifier biso balobi ko za la justifier na maloba ebele loba pe ko za la condamner na ebele loba nyonso eza na nzela ya monoko. Alléluia. Amen. Et puis 11 balobi quiconque croit en lui ne sera point confus. Tant on dit Yesu balobi pona yo okoyo kisamaka sonite. Amen. Lilobelobi okoyo kisamaka sonite. Faut que soit nzambe na maloba na ye. Lokola yo confessa o loba o déclara balobi ekotika na koyo maloba wana otsala o confessa okoyo kaka na mo sonite eko kisamaka ndenge yo confesser na monoko na. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Bien aimé, au komona mutava une église bambula bien aimé azobota mambumate. Azozwa liloba, lelonga na yeko na ba engrais, oyebi ba engrais chimique. Faye to mona na bona yo sopelo ba engrais chimique au nom de Jésus. Amen. Na yepena na ba fumier, lelo fo bota. Alléluia. Yamba ba engrais ya molimo na kombo na Yesu. Hallelujah. Amen. I receive it. Amen. Yamba ya ngobia na fo bota. Ah, ko bota kindeni. Yo kutani na Yesu fo tika na ndengwana. Na sepena ki moye modèle bosal ayembe nzembo ya na embelo nzembo moko ya ezo renye mikolo ya nani ya komone nani ya wa zoyemba biso abi soko kutani na Yesu okotikala ndenge moko te bayeba kutana na ye batikala ndenge moko te basala accident bomoi na yo eko changer mutu wana yembe biso nzembo wana bien aimé babengi nani babengi Alkambumba soki Alkambumba. Yes, je vois. Ouais. Alkambumba le biso ko kutani na ye il faut ça l'accident. Ah, il faut ça l'accident. Il faut ko talo ko le fait il faut tika na ndembo Jacob akutani na ye akoma ko boiter. Alléluia. Amen. Alléluia. Tamba madame. Obota na bambuma nyonso ba domaine nyonso ko bota. Amen. Alléluia. Amen. Balobi foi o ezangi misala eza lokola fondement moko eza solide te po eza na mona misala te et puis soko yo oza na yo na misala te eza lokola oza orgueilleux po ozozwa liloba il faut liloba wana ebana kobotama na kati na yo. Alléluia. Amen. Balobi apesi biso ba grâce na kati ya lingomba na ye bapesi biso mutu na grâce mutu musu apesi grâce ya koyemba mutu musu apesi grâce ya ko modéré mutu musu apesi grâce ya grâce ya toloba libéralité biloko ndenge na ndenge tozwa ngo pa na nzambe na biso. Alléluia. Amen. Siko biloko na nyonso bien aimé ndenge ezo ba biso na Romains je crois na Romains chapitre dongo Romains na otanga mbango Romains chapitre 12 verset 7. Nansi to partageaki yango pena mombu na Nzambe. Pasteur Johanna, Romains chapitre 12 verset 7 elobi que celui qui est appelé au ministère s'attache à son ministère, que celui qui est enseigné, celui qui enseigne s'attache à son enseignement, celui qui exhorte à l'exhortation, que celui qui donne les faces avec libéralité. Et ça n'a pas tout sous bien aimé. Ah, quand on a souka na mukuse otanga tanga nyoso tanga on a souka mais ah non bala na globe mo nyonso kolobano ke likamnyo so sala pona Nzambe sala ngo avec zèle. Yes, amen. Zèle ezali ozosala ngo na posa osala ngo te bato bamona yo mais ozosala ezotala motema na olingi ebonga soki osali te motema no ezobonga te mpo na Nzambe na yo fo sala. Amen. Alléluia. Oza na don ya libéralité oza na don oyebi kopesa bien aimé
Et ça, bateau, on a besoin de libéralité, bien, mais c'est un rabangoté. Bateau, on a la carte de l'église, les lots, baza wapi. Bah, comment qu'on lit, on a ba dîme, ya ba pasteur. Wapi ba dîme. Wapi ba dîme. Bien aimé, les kama, biso to ye koli maloba na nzambe, nga banda na yeba Yesu. Nazo loba yango, je dis, na haute voix nzamba omona, nga solo kuta nzamba bomanga, to ebite na banda ni to ana bango, mais je le dis. Na tika la rakolia dima nzambe te. Ngako tuna mosali na otambwisa bato. Mais na liaka dim. Na zakale to ye na poto sika na banda ko collect dim nanga. Na na zo église te me na bomba. Na bomba. Na bomba. Na bomba. Ti mu ko na zo église. Na zo dim nanga nyeso na ko pesa. Basali na nzambe ba okamba bino. Papa na mama. Basala ate. Bakenda kayute. Nzamba pesi bango portion ya terre oyo ba londa oyo ba garder ba pate bango ba kende te bino ba oyo boza wana bo futa ka dim poni na bato bazo lingolia ka dim nzambe moto na libéralité aza mutu basenga kita monye loko ezangi l'église asa ko somba ka e micro na mona ki jour wana ezaki vraiment ko sali kokuma tikana ke somba micro na ya na mon église. Alléluia. Amen. Awe eli kamba obota mbuma, obota kambuma na ba domaine ni. Obota kande to yoka kia wana songi, obota kana kotonga, obota kana obota kanini, to luko bota mbuma ya vie. Poto yeba ke kutanga Yesu babiba ko yeba bango na bambuma. Oza mabele ya ndenge nini mabele yango to ye kokomisa ngo lelo to tya bange, mabele wana mabele bando bota, mabele malamu. Yesu aluka mabela malamu. Banda to fandi na ndako mona na mutu moko tele msuto na ebite so bo sala moko ya sali ya nzamba pambola. Ke to fandi bo ebiso to sala ba provision bani tout la penda ko mosali ya nzambe to bota bambuma ta na tango pasi bo to bota bambuma. Balobi ete basi wana ba mama wana bazalaki na mboka oya nini ya Egypte. Balobi tango nyoso pasi ya laki ba mane kwa kable ba onde putu ba mane suko bota lisusu kutu ko leka lisusu. Ba Égyptien ba midwife wana ba ye pour babanda ko marabana bango ba bien avant kutu bango ba commander kutu makasi ya ko bota bien bien ba na carte adversité nde batu ba laksaka nde Saint Esprit sala ka sukoleka pour molimo tozwa aza molimo anguya aza molimo yo soki ba problème ye ba lobi I want d'huile ma tête à face de mes adversaires et ma coupe de porc. Alléluia. Il moins m'aimer au combat. Alléluia. Amen. Bien aimé, laisse-moi te dire le moko. Mutu moko te azalaka promis na ye moko. Premier ngolo banini hein. Donc mutu omonde ba promouvoir ko kende musika. Mutu moko te na vie. Nenge to ya nzamba sala o grâce apeso ozala na mosali ya basali ya nzambe o bazo tambwisa. C'est pela kozala basali ya nzambe. C'est pela kozala na Bible, c'est pela kozala molimo mosali. Na kati na peza post o eba ko success o kende liboso. Yes. Alléluia. Basali na nzambe nde babika bayamba baona double honneur. Basali na nzambe nde bazala kala bien biso le tozaki na ebite so lelo ezali susu ki vraiment ba bete de okaka ba obete le porte koko yo enoka normal otala kana lidusu mona mosali ya nzambe nde moko zonga mbangu na ndako grroba nde obongisi boyo sokisi obongisi kiti yango deja na yebi tosala yango le Saint Esprit témoin. Amen. Amen. Tozo lenga lipamboli ekolukanga na ndako mosali ya nzambe atiki ndako na ya kolukanga batangola ba porter à bénédiction mutu moko tato même Jésus kutu avant banda ministère il fallait que Jean-Baptiste a présenté bongo yo ba représenter na nani mutu nzamba tcheli yo ye po simba ye okende liboso bien aimé ozo négliger na oui on néglige no mosali ya nzambe balobi c'est le supérieur qui bénit l'inférieur. Libamboli eutaka likolo eza principe ya nzambe. Eza principe ya nzambe. Tozo lela ba témoignage ekomi parti na église po to bungisi essentiel makambo ezaki ya mike boye to bosani yango. To komo luka banzondo. To komo luka ba révélation minene te kana ba simple boye bien aimé. Kala kutu batukana nzela chorale ba bongo na mitema. Car nzembo na kati église chorale ezo yemba mutabando lela.
yes, yes. Alléluia. Nzambe on a bon wanité. Bible lobi il est hier, aujourd'hui, éternellement. A bon wanakate. Oya salaka na tango wana basi wana balandaka ye ba Jeanne, ba o balandaka ye ba nani ba Marie de Magdala, batika bilembo lelo pe bazali bien aimé. Eza likambo ignorance to eza likambo koloba na boyi na ngana kosala te. Bato bakomi kotia liboso makambo na bango ya mokili atie liboso. Oh bien aimé, boso yeso elelo. Oli opeso pe excuse moyena mona ene kozala te omoni pe musala omoni pe boy obi ke makambo nyoso to ndire te na mo batu te ke misala nyoso elala ke na mbala moko misala pe ko kata elaksi nyoka misala eza na mo éphémère misala eza mo ka eloko mo ko leka nyoso ko leka melilo bande ko tika. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ba principe nzambe mutu moko mutakotombolo neti ngabo na ye naza na se basali ya nzambe oyo atanga naza mutu na otambusa église mais nazo respecter droit de naissance nzambe a respectaka droit de naissance abi wana ba boti jamais atokomi ndenge ko se comparer na bango pozwa libamboli il faut kende pe babi mutu nyonso azaka na mutu aleki azali kolo na ye pour ordre ezala. Alléluia. Amen. Pour ordre ezala. Les autres comment faciliter nous sous autant mon salaire nzambe bien aimé banga nzambe. Au monde a hypocrisie aux autres talisa neti bona boy mais nzokande mosika. Osana yo attaché talaka ka histoire de terre nous bala na l'histoire ya Rita kanga mine kaka nanda o mi abi muto yo nenga zabo yo mwasi oyo he ana eloko ataye akomine bonga obota sute mais nzambe oyo azana ye na okanga mana liloba akopambola nga. Amen. Mosala nzambe komone nengo monite ana nzambe. Amen. Azana nzambe. Alléluia. Amen. Tangela biso wana na nini yo na psaume. Tobaki psaume chapitre nango. Chapitre nango 92 to tangango. Ya likambo bota bambuma leo to lobe likambo bota bambuma fo bota bambuma. Bambuma na yonde mute kuganga balobi ke ba famo balaki to moni mutuneti oyo Dorcas ba misala na mute ganga ki zongisa ki suna bomo izaki misala. Amen. To tangi ya ko dawo yeah nonande tangi na biso mukana Son cantique pour les jours du sabbat. Il est bon de louer l'Éternel et de célébrer ton nom, ô très haut. D'annoncer des matins ta bonté et ta fidélité. Est-ce que ça place au moins à Zoling? Zéla mouké na koma na psaume 92. Pardon? Zéla mouké tanga no kana na 13. Tanga obani na 13 c'est mieux. Sorry. Na bungi so musika. Banda na 13 suka na 16. Les justes rois comme le palmier s'élevant contre les cèdres du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils prospèrent dans le parvis de notre Dieu. Ils portant encore de fruits dans la vieillesse, ils sont pleins de sève et de verdoyants. Pour faire connaître que l'Éternel est juste. Il est mon rocher et il n'y a point en lui d'iniquité. Amen. Amen. Bien aimé, Abalobi, les justes croissent comme les palmiers. Moto, juste, yosa juste, ngana juste, toza justifié dans zela makila Yesu le Seigneur nous a justifié. Balobi juste azamuto azo s'élever comme les cèdres du Liban, plantés dans la maison de l'Éternel. Ils prospèrent dans les parvis de notre Dieu. Ils porteront encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyants. Pour faire connaître que l'Éternel est juste. Bien aimé kobimi sanzambe na biso lokutate. Que yo o barapena kozana nzambe, muzangi bambuma. Non, notre Dieu n'est pas un menteur. Mutu nyonso akangama na Yesu bien aimé abotaka bambuma. Bambuma na ye gangaka. Misala na ye gangaka na kati église. Amen. Alléluia. Amen.
eloko yo yebi kosala malamu kosala yango kaka te mpo na yo moko bato mosusu omona kosala ndako na ye kitoko akoye moko kolata bien mais église masoko otali azoya na église na ye alati bien mais ndako na nzambe omona ata barido malonga te omona ndako na nzambe fleur malonga te okomona donc azomona kutu ye nayebi te nde nakoloba bien aimé balobi David atalaki pauvreté onazalaki nango na kati ya zamba obimisi nga okomisi nga onaza abina kotongela palasi abifona tongela yo palasi nzambe atalaka motema bien aimé atalaka motema ata moke yo oza nango oza no na oya mingi te bien aimé tika nayebisa yo oyebi traitement ya nini ya pauvreté ezalaka kopesa traitement nango omoni bato baka badon ya liberté nzambe apambolaka bango mingi eza bato batindikaka bango te ovandi kaka bamonaka kokoko ayepa mosala nzambe atushaki nga lelo na ye kaka na ye na kanisa ye bino lelo na ye basurprise ande wana esepelisaka ta nzambe na likolo asepeli balobi parce que ye moko alobi je bénirai ceux qui te béniront je maudirai ceux qui te maudiront. C'est la parole. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Likambo salaka kitoko wana oyebaka sala ngo mpona nzambe. Sala ngo mpona nzambe. Oyebi mbala moko tokotaka mabondeli ya jeune prière tokoti ba retraite bien aimé na Congo. Tozoluka nzambe ba otu na biso toyekaka toyeba mutu na mutazana na doni. Mutu na mutazana na doni. Kote na kenda koyeba mbala liboso. Tozape bilenge mbala liboso na yeba ke ba faut parler à langue ezalaka. Faut parler à langue. Que diable va lobaka. Diable le tokenda ko découvrir on a 4 retraites wana à sec 3 jours dans liaté. Côté to ando yeba pe biso ba mususu ba doni nzamba pesa biso ke lelo to sakola. Alléluia. Amen. Amen. O moyebi batuni nde o doni ni yoza na ngonga dona zaka nango na yeba olamba Yesu vraiment na kati ngoka po yeba olamba. Jésus on a monene yo donga ya olamba. Allez ngaso na lambe yo te please. Ata ba paye pe ba yeba olamba. Yesu ana kati no faut ça la différence. Alléluia. Il faut différencier zala que okutana kina Yesu okutani na ye otikali ya boite otikali ne lembo ke nakutana na ye na tiki misala langa ezoganga misala ezoganga bele luka yango na vie na yo ndiko soka lilobo bi bandalelo nga misala langa ifreganga balobela nga ta ba moni nga te na misala langa obi ke batamokili bakomo tricher biso so ke na Congo kuno mona tata moko toyebi ya mandefa pemba tia wana to ndimi nga te ndimata misala wa misala haleluya boyebi ya komo bata mokili ba komo tricher biso o ato ndimi nga te ndimata misala Paul bi misala na ngeloba ngana lobi eloko te misala na ngeloba babi les tonneaux vides qui font beaucoup de bruit eza na bato baloba kana bango te me misala ezoganga alingine pete ba yeba ye muta sali yango a otutane pe tolo te mais asalaka. Alléluia. Amen. Il faut bien monsieur bado gama eloba ato bomba mi eloba. Nana yeba to mandi na sofana na église ko monte bazo peso félicitation ba loba note yoso ende na sala ka baki bandi mangate pona mona le to ko la télévision ba lusu bazo ko fu o ngai na mimila ka passer na ngabiloko o ngana sala ka boy me mukolo moko te ba remercier ngabo ata ba remercier o te bien aimé. Mais ezana mukolo ebi ngana ndimate enga zo ngana ya poto na telemi bo na so pia témoignage makambo so esili na mona pasteur na ngazolo babi to perdre un élément et salanga esem odo nazalaka élément wa odo nazalaka esalinga esengo ko sakana te. Alléluia. Bien aimé fisalo esengo ta mozo mon église ba misala no ezana kati zoloba olobaka na opete ngam na pesa ke eloko ba biso ka kolobi eloko na nga esili na lole eza effacé eza susu ya yote. Est-ce que tozo yokana? Amen. Est-ce que Saint-Esprit olobela mutu moko awa? Amen. Ozo luka
vina yo kende liboso ozoluka musala ozoluka makambo na yo etambola ozwa promotion ozoluka libala no evanda bapasi no esila bien aimé kota na misala koloba lisusu te eza na bademo bayebisinga yo fuma avo kende po tole mobali no akei mpo olanda ye toyo kocomprendre bien aimé na vanda te ata église etininga te ngai na nakeka lembele batindelinga mbongo euti po tata $100 nasomiso mpe bamiliki nasomiso nake kotala bata maladi batindinga te l'église nake nanga nake na homme de veillard batindinga te Amen. batindinga te epa mosali ya nzambe batindinga te na bimeli na bina ye ekutani kaka mpe toza na eloko te awa boyebaka te mpe bazangaka boyebaka na bino te kaka saint esprit so oza na ye nda okende kuna ovandi kuna eloko eza te baona benga kuna eloko eza te. Il faut à la connecter. Il faut à la connecter. Il faut à la connecter. Yoka awa, il faut à la connecter. Pour yeba ke kuna, Yesu azana besoin na kende na pambo le sika. Okay. Yesu soko linyo loba okangi o miti yango ko biso to yoka ote. So linyo loba miti. Alléluia. Alléluia. Yesu azwa lokumu. Yesu azwa lokumu bien aimé. Tozoloba makambo très important oyo ekopambo la vie na yo. To baloba kono donc ce qu'on a. To peso biso pe to sala. Yes. Alléluia. Amen. Soko boyi nzela na bien aimé nzela mususu ezate. Ata Yesu akiti de la lobaka omoni évangéliste wana zo yebisa yo. Yo kaka oyo azoloba no sala oyo azoyebisa. Ngande munatindi esala yango. Alléluia. Amen. Muko msuna fanda na olela ngabi nzambe to kendeki na yo ndiki na moni bikamwa te na bikamwa niyo lingi omona abicha mona mutu na chaque fois ko telema na zalaka wana. Amen. Et là yo te mutu ko loba nga mutu na loba il faut ka on knowledge nga oyeba ke na za pe na za. Je sais qu'il est là, il te parle. Le Saint-Esprit est là, il te parle. Amen. Bota banguma. Ata na vieillesse na yo ba olona mana kati ya parvi ya nzambe nzamba lona yo na église po misala me mona azo sopelo ma mikolo nyoso zo kalilo oyebi ba nyoso bazo kalilo eza ba musuba obota mbuma ba musuba obota te mais bazo zwa kaka na nzete moko wana save nango misisa ekoti na nzete moko wana zo nourrir ba étape wana nyoso mais mon étape musu eza séché zo bota te mais étape musu eboti au centuple. Nde oyebi oyo Yesu azana kati po soko azana kati okumona ngoka na bambuma oyo bandobota. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Olingi makambo na yo koleka nzambe. Nzambe yaka kana sipa bien aimé renoncer bien aimé renoncer. Na peso suba sorte muso ba prière. Oyebi nzambe bayeba kemba nzambe ba continuer kana nzambe ba continuer. Ndem so toza to komi na tozo continuer na nzambe. Pe tozo yekola tozo mona ka to nzambe soko so yebi nyoso asu nzambe te. Yes. Renoncer olingi pongi olingi musala koleka nzambe olingi oyo net toza boy na lembi na nga vraiment to maka te. Ozo mona mon normal. Alléluia. Amen. Amen. Yo za disciple ndeni. Disciple ndeni. Obi na sepeli na makamba te biso awa. Na kome keke pe babi to na kata mokilio bien aimé o ezala makambo ebele. Abi na sepeli na ba place mususu bien aimé. Kaka prière mo te kotsa. Wow. Kaka prière. Oh, ngalo binzambe merci. Donc na yo qui suko na comprendre moi ta na comprendre sous les lots na lem sous les mains muki mais le fait na yebi ke makamu susu prière comme te code sanga prière yo za na ngambo pa na ngati prière ozala ngambo pa na nga to yamba mama joana en église ayi bisi biso bitika na mbetu arasu camarade na ngate Gloire. Mbeto akasuka na boya mbeto na lala na se elobela nga solo tenzo te se message. Alléluia. Omiki tatina niveau. Yo kali loba na nzambe bien aimé chango na misale eza pona bolamu na yo. Eza pona bolamu na yo. Amen. Magie mususu ezate, kisi mususu ezate, kisi ezaka makambo to oyebisa yo. Amen. Alléluia.
Koko sana noto kende o papa moko ba pesa ka lititi o sala boza na ngo pambe o simba na ngote oyo ne tiango la misala o mona filo o mona situation ko zo solution na. Alléluia. Amen. Amen. Zamba lingi biso bien-aimé. Soto zoka ka blokolenge ya boy to vandi o biso ensemble pour to bondela pour na ba milulu a boy après un mois après ko rater ba programme te na bondeli yo pour ba programme esalami na tina covid ezale ezala te mo na Nzambe mbamba lobi ata covid ezale ezala te to ko continuer Nzambe na tele mission lisusu continuer mission on a pesio. Amen. Amen. Ata ta condition covid mais Nzambe azaka na biso lobi to continuer. Amen. Programme na bino ngana lota ki yango na ndoto bien-aimé. Kochaka makambo mususu eleka liboso renoncer. Biso ba vie na biso koma ba ofele ya Yesu. Yo balobanga na te batu mona lobi na lala na Yesu na lamuka na lot na rusukola na okanisa Yesu na olamba na okanisa Yesu na ke musala na okanisa Yesu. Yo sana osa na okanisa Yesu. Alamusa motema na ngana msute Yesu na ngana ba camarade te na ngana ba amite. Yesu aza mina nga aza camarade aza nyonso yanga. Alléluia. Comme c'est mon dinga ma oza desute. Ato moni yango lelo te. Lobi okomona. Lobi okomona bien-aimé. Pourquoi il faut obota bambuma? Muto kwa Yesu bien-aimé, il faut salir là. Yesu il faut salir là kaka Yesu il faut salir là ka ye moni. Mutu malamu Yesu aza malamu bien-aimé. Yesu aza malamu. Omoni pona il faut salir là Yesu. Balobi yende na nzela ekuluso a effacer ba ordonnance nyonso ezalaki kokondamne. Balobi lorsque le sang coulait, il a dépouillé les dominations et les autorités, il les a livrés publiquement en spectacle. Alors à Basolebi sur la croix, il a vaincu Satan. Il faut ça de la kaka mutandengwana. Alléluia. Balobi kalezala qui est pour adorer, il faut aller à Jérusalem. Il faut que dépendant aux yeux pendant avion au Jérusalem pour adorer. Mais dans Jésus, ce n'est plus à Jérusalem. Alors partout au bondeli à Koyoka. Ndeyo nanga tomando zo batiki au kende wapi. Alors yo sali lisumu le wana ya kala. Il faut ozo ngombe ozo yana yo. Tori yo nanga tomato sumba ngombe to kena na Jérusalem pour masumu na biselimisa. Mais lelo na nzela ya Jésus. Na nzela ya Yesu bien-aimé masumu na biso elimbisa olobi kaka Nzambe elimbisa ngopesi no ngombe te mais epaza pardon Nzambe ya boye bien-aimé otika yo kende wapi Nzambe ya boye osalela ye to salela susu nani osalela susu nani oya kosenga yo sala bien-aimé okosala yango na bolingo nyonso po yo olingi ye okute na muto ashangisha kafi ya bato. Alléluia. Bolingo Nzambe pona biso bien-aimé eza immesurable to ko profondeur longueur largeur Nzambe ndenga lingeli biso o comprendre to ko fala chozo et pese mutu passe comment Dieu même comme ça. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Disciple aza mutoyo azolanda maître na ya azosala lokola maître na salaki bondela ka pepa Nzambe na kokana azala lokola yo Yesu na la lokola yo na linga yo na salela yo to yoka kiawa aketi à la droite du Père azakuna ka azo intercéder tala ndenge Yesu azana donc to ba fardeau azana mo likola ba pat alingi biso to bunga ta kenda la zonga pesi biso Saint-Esprit de bataille mais azo ko continuer ko intercéder à notre faveur. Aux assurances, bien aimé, il y a solo nazo peso ngana témoignage ya kolobaki Yesu intercédera. Alors obi que église naza ba kamoka ba intercesseur bazate ba intercesseuse bazate. Mais le nom de Dolo bana yo église ezokoke ko ça 10 ans. Miracle bien aimé. Nene église ko vanda sa intercession. Siko ba komba nyonso tozwaka ba bitumba nyonso nazomona ya komona na mona ya mindele ya ndenge na ndenge ya mabele fungwa mamilimo ezobima na mabele ezobundisa yo tomona soki Yesu azali ko intercéder te nde église elala ya bitumba obunda na batu obunda na milimo
oya bato kokende kofinga, oya bato kokende koloba, oya bato kokende critiquer, mais l'église ils ont résisté. Balobi les portes na kananbaka na verset mon les portes de séjour des morts ne prévendront point contre l'église. Amen. Alléluia. Alléluia. Osana place à malamu bien aimé. Tant osana place à malamu nzamba fungolo misu. Apôtre Paul a bonde la pona ba chrétien Éphèse. Alobi qui élimine les yeux de votre attendement. Nzamba fungola misu na bina molimo pour comprendre makam. Ba tout musu bazana misu bazo mona te bana matoyi bazo yokate. Azo mona lipamboli yango ezo lekaye, asa sensible était na bénédiction. Te na quatre église. Yé kaka murmure, diable azo kene kopese ka murmure. Basenga bo ifwa lomba biso pe omoni to sali nini to na lobi no awa traitement ya pauvreté za na moka traitement ya kopambola meza na moko pesa bien. Eza moko pesa, eza no musute. Yes, amen. Eza no musute. Kuna eza na ngolo prière te bondela pona ngani ni bo eza kuna te banda osala kaka sala. Luka nzambe na badimaso nyonso ba bi chercher Dieu atatona. Ozo ba place ka na sala o mabe, na so ba cher mabe, na ke d'évangélisation mabe, na kota na sala na bondelaka. O la taper fardon obi na bondelaka ta pona basali ya nzambe. Ba yebi na bango yo te yo kuno sala musala, o bondelaka pona musala etama ko telema te nzamba utiliser puissamment. Ndako na yezala na kimia. Bana ne kimia musala na nzambe atondisa na mafuta yo zo sala ka intercession de tolobi yeso azo de interceder yo comment tu sala musala mo na yesu on sala musala mo na Saint-Esprit oza intercesseurs bien aimé bazo ko équiper yo pour nzamba za la mission na yo nzamba za la mission na yo oza mwasi obenga makate oya na mokili po olaksi kolata olaksi batalon olaksi bonabo non oye obali non en plus de ça bien aimé likolo babi Esther azaki na ndako ya roi azaki déjà reine mais ezako suffire yete alobi te bapesa yo moitié roi azotuna ye bapesa yo moitié ya nation abi naza kuna te Esther alukaki encore profondeur dans nzambe avant de gagner ndako à droite ko lia ko melaki mwasa mabonde liaki mwasa ko luka nzambe. Amen. Nanzela na ya tika ki bilembo ti lelo ezo ganga Esther nanzela na ye libota Israël biki sama pe histoire ekomama. Alléluia. Kota na mozindo na nzambe ko se suffire na oyo za na ngoti. Banda ko loba nzambe nga na suite décision. Bien même ba kamyo se sala maka na décision tika na peso ba secret. Mbula faut qu'on ait la décision moko. Na pesi au secret na mama. Ngai mbula o na epse di Saint-Esprit ngano mbamba mbulo ngano mbamba. Na ba prière na ngai Saint-Esprit ne na banda robonde na ndali na mono nde soit physique na za na posa wana Saint-Esprit ko mono na ba façon na moni la yote. Mbula kota na petit moko boye. Appétit wana nzamba ko ya kokukisa wana babenga ko foi pe obandi ko buka ko sala pour ce qu'on a la vision te babi moi c'est la vision moi c'est la mission. Alléluia. Oza la vision oza la mission oza suna nini Appel. Amen obenga mapamba te oza na appel. Abi c'est moi qui vous ai choisi donc appelez yo abenga yo. Yes. Yeah. Abenga yo pamba te. Bien comprendre ma cambo, le moine aveuglement, comprendre ma cambo. Oyaka na oka kate oyaka ka l'église bateite yo sili oki ozonyo fanité. Oye lisusu bateite yo kaka esili ozonyo fanité. Ne tu to yoka ki abalobi makambo batei est-ce que koti yo? Amen. Est-ce que ozwi yango? Est-ce que sali musala? Parce que yo komona mutu te babi moi si mutate raté mobali mutate raté. C'est le Saint-Esprit. Alléluia. Tant vous avez dit, mais maman pasteur, moi si il y a mon sali Nzambe, collègue d'Abisso, pasteur Nunes, n'a pas été à terre. Là, na lundi, na zuika balamo bouton a fini temps, na enregistré, na bifona yoke. Ah oui, na biso na yeba kabo ibandaka ngana bandaka na libandi. Parce que je vois le Saint-Esprit qui nous parle. Gloire à l'agneau de Dieu.
C'est le Saint-Esprit qui nous parle. Nazo toni pa ba boti nanga molimo bifo la kabasali mususu kotika la kape mornité. Yes. Koza la orgueillité, koza orgueillité. Papa la nanda ko pa pesa lito abieza lilo kana nzambe. Amen. Eza ka compétition te complémentaire yo kilika ko pa mninga landa asali malamu landa gloire à royaume. Amen. Amen. Orgueil des obuma biso, orgueil des obuma biso. Et puis orgueil ezana, muto azara orgueil, aza adversaire en nzambe. Aza adversaire en nzambe, nzambe bi obundisaka olonganga. Nga balonganga te. Zala humble, mikitisa. Ata mwana mukie na nzela mwana mukie okoyo kanzamba lobeli. Mwana moko ya 3 ans 5 ans. Tento bandi ministère sikanazo bunanga binzambe makambo laksenga yango te bolimsanga mukela kota wasu makambo laksenga yango te makambo laksenga yango mwana nanga ya mukie mwana zala 5 ans mami you are only on the first step. Don't worry, your church will become like the church of you know Pastor Ashimolo. Don't worry, you will I mean one day you will reach there. Don't worry, you are in the step 1. Nabi mwana nzamba lobelinga na nzela ya mwana mukie. Nzambe soko negligea kata o pe apesa ni o pa olobani o pe kutu. Bien aimé, ozanga lipamboli ya nzambe. Yes. Surtout bato batala kabia wa nde wana nzamba lekela ka lisusu. Po yemo nzamba ke bota malanda kwa bibele. Amen. Ako bota malanda kwa bibele. Oh, na biso ekokisami, na biso ekokiso to landaka côté ya continuer bien mettre au bon de la vraiment. To bon de la wow, to comme donazo kende boye bisinga te na tali ata te nzambali misanga vraiment. Vraiment. Na déborder ma casse boni misanga. Donc, dans mon to sugi wa. C'est pas quelque chose ça la juste. To sugi merci beaucoup, merci vraiment. Donc, to comme on a makaba obota mbuma toyele loto sopelo suma engrais to ngi to mona ba mbuma na yo balobi ke ba ane tikali na eza na mo mikolo ezali okoki encore ko bota ba mbuma kaka ndenge yo kili loba babili loba nyose bimaka pamba te yaka na but oyo yango etindamaki po esala musala na